Exode chapitre 20, versets 1 à 17. Bongo tango boye, moi masolo mukao to komeka kosola mokona lelo tozi yango na mikanda mibale. Mokanda ya liboso ezali mokanda ya Matayo to Matthieu chapitre 5 verset 8 à 9. Matthieu chapitre 5 verset 8 à 9. Bongo simana yango to kende na Apocalypse to emoniseli na bayo bazali na Bible ya Lingala. Apocalypse tozi likambo na biso na chapitre 21 verset 3 à 4. Apocalypse 21 verset 3 à 4. Pe to kosote moi moke to kozwa na 6 pe to sukisi na 9. 6 pe to kosukisa na 9. Bongo soko tozwi na Matthieu etangeli na biso ezali boye na kombo ya tata ya mwana ape molio mosantu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui craignent la paix autour d'eux, car Dieu les appellera ses fils. Tout le qui l'Apocalypse, tout le monde ici lit na bayo bazali na Bible ya Lingala. Soko tozwi etangeli na biso ezali boye na kombo ya tata ya mwana ape molio mosantu. J'entendis une voix forte qui venait du trône et disait: maintenant la demeure de Dieu est parmi les hommes. Il demeurera avec eux et ils seront ce peuple. Dieu lui-même sera avec eux, il sera leur Dieu. Tous les qui 6. Et il ajouta: en effet, je suis Alpha et Oméga, le commencement et la fin. Celui qui a soif, je lui donnerai à boire gratuitement à la source d'eau de la vie. Quiconque aura remporté la victoire recevra de moi ses dons. Je serai son Dieu et il sera mon fils. Quant aux lâches, aux infidèles, aux êtres abominables, aux meurtriers, aux gens immoraux, à ceux qui pratiquent la magie, aux adorateurs des idoles et à tous les menteurs, leur place sera dans le lac de soufre en flamme, qui est la seconde mort. Tout bon. Na kombo ya tata ya mwana ape molio mosantu nzambe na ngai otali kobango ezali na kati na ngai moombu na yo. Lisumu na ngai yango etelemi nga liboso. Mosala otini nga na sala mokona lelo yango ezali petwa. Kasi elakisa mipolele ete nga nazali petwa te, nazali dine te ya kotelema liboso ya banganga nzambe minene. Bana na yo ya bilembo yo te yaki penza yo moko nzambe po ete nga na kokoloba likambo na yo nzambe na mawata kubi mito na soni. Soko yo sukoli ngai te mosusu azali te. Tango yango tango boyenguyane komona na kepai na moto. Tango boyo koya kosala kepai na mumbu na nzambe ya mawa. Bosala mabunga na ngai enkolo. Bande kopi ngai to ina kati na esika oyo na likanisi moko kaka to bikisama. Yango na to beleli kombo na ya bule na mawape bolingo na ata na elembo biso to lakisi to tiki banda ko to ina kati na esika opona koyoka likambo na yo nzambe te ya biso papa ko ila biso na kanda te ya biso to kobongo na to kolanda to kosala ndenge yo lingi. Lobana biso papa to otosa ndenge yo lingi papa ko ila biso na kanda te pa bato tozali putulu. Tia malwana epai na mumbu na yo ekota na kati na milimo na bana na yo po ete mokona suka to ko bikisama na komona tata ya mwana pe molio mosantu. Amen. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe molio mosantu bandeko na nga batata pe ba mama. Ndenge tango nyonso tolobaka kotelema na kati na esika oyo ezali likambo moko exercice makasi mingi koleka. Ndenge na lobi na libondeli banganga nzambe minene tovai na kati na esika oyo.
bato ye moko nzambe tata kolo Yesu Kristo tata molio mosantu batei balakisi makambo ya minene soko kaka na bomoto na ngai papa Neli na liboso na bino pona luka likambo ya motu ya oyo na kopesa bino lisusu po ebongo la bino baninga na nga batata bapembe ya mama na kozwa yango te natungisi banganga nzambe mwa mingi nasengi bolimbisi mingi epai na bango pamba te mwa mikolo eleki mingi natungisi bango mwa mingi soko bapesi nga programme naleka liboso naza kobanga nalobi nazali digne te mpona telema liboso ya bana na nzambe na koloba na bango likambo nini na bomoto na ngai kobanga ntango nyonso yango nasengi bango mwa bolimbisi mpo natungisi bango mwa ntango molai kasi lokola ezali likambo ya nzambe yango nazwi makasi ya kotelema epai na bino bandeko na ngai me eleki ete nzambe akopesa biso mwa likambo moke oyo tokomeka kosola mokolo na lelo mikolo eleki ngambo ombu na bino nalobaka na bino mwa lisese moko na kati na esika oyo tina lisese wana ezalaka nini ezalaki ete maimanso oyo nzambe akosalaka ezali malamu mombu liboso ya mokonzi na ye ntango nyonso aza koloba epai ya mokonzi maimanso nzambe asali na kati na mokili ezali malamu tala ndenge ozali mokonzi tala ndenge ozali malamu tala ndenge ozali kitoko tala ndenge ozali na mbongo tala ndenge ozali na nyonso nzambe apesi yo ntango wana mombu bandaki koloba boye mokonzi atondaki na esengo na kati na motema na ye kasi mokolo mokonzi losapi na ye eliamaki na nyama mabe akomaki na pota kaka lilobo ya meso na koyoka butu mpe moi kasi mombu na ye azongiseli yango mokonzi makambo nyonso nzambe asali ezali malamu mokonzi asiliki alobi ofingi ngai loboko ezali ya kokatana naza komona pasi mpe oza koloba na ngai makambo nyonso nzambe asali ezali malamu otali kubanga na biso na tango boye ndenge tokomi ozoka ya bandimi ya tata Simo Kimbangu komi kobangisa mpona kotelema koteya moto likambo pamba te likambo ya yokaki lobi ezalaki malamu lelo likambo wana kaka bakozongisa mpona koteya ye ekomi mabe kasi toliki ete biso nyonso toye na kati na esika oyo na likanisi moko kaka tokoka kobikisama yango wana eliki na biso ezali ete maye kobima na kati na esika oyo ezali mpona kozokisa te kasi ezali mpo ete ezo esika na kati na mitema na biso soko tozali na likambo mabe oyo biso tokosalaka totika tobongo na tolanda tata nzambe pamba te nzambe azali na posa ete tokoka kobikisama ndenge nalobi kote ezali mwa pasi mingi makanisi etambolaki koluka likambo nini oyo nakoloba liboso na bino heureusement lelo boye teknologie ekomi na makambo ebele ngabi bozali momesano tokende na kotala tofuye na makambo mingi bapapa balobi mu tokalakala ntango mosusu tokozwa likambo natali mais curieusement naye kokutana na likambo moko etambusi mpe makanisi na ngai mwa mingi baninga toza na richesse makasi makila tata Simo Kimbangu likambo papa na biso alobaka wa pyramide ntango mosusu tosekaka tomona okaka lokola likambo aliseki kasi ezali très important pamba te makila tata Simo Kimbangu te na oyo ya suka akokoloba na biso likambo ya malamu oyo kokobikisa kondima na biso natalaki video moko ya papa na biso papa Dej azali mwana ya bapapa mwana ya mama Michel nakanisi ya soki na bosani te avant dernier mikolo nyonso bapapa baautorize aske batambolaka na paroisse na kobenga okaka paroisse mpe basection mike toza nango kuna alors bapapa bapanzanaki bango nyonso to batamboli bisika nyonso bakendeki kasi na bukama bato bazalaki te mpona korepresente bapapa kuna pamba te bakendeki bango nyonso bisiko bakoki kokende bazwi mwana na bango balobi bon papa neti yo kokende kuna mpona kopesa bandima kasi nazalaki kirie na otala papa po natiki papa neti mwana depuis na ye na mboka oyo natikaki mwana moke nazalaki kirie na yoka papa neti mbala ya liboso ateli liboso ya bandimi asalaka ngo mengai ezalaki mbala ya liboso na yoka ye liboso ya bandimi message nini akoki kopesa apesaki makambo ebele ya makasi vraiment sagesse ya nzambe elakisaki ya solo mpenza ete wana makila tata Simo Kimbangu kasi likambo moko eretenaki attention na ngai alobi mokolo mosusu atuni bandeko bamusicien babetaka na ye musicien kuna na mokutu atuni bango motuna moko ntango wana ayoki motuna wana nabangi ngabi ntango mosusu oyo batunaki ngai mpe papa Nelia nayingaki na répondre yango kaka na erreur oyo bandeko barépondre
motuna ngo ezalaki nini atuni ba musicien motuna moko simple alobi mokolo mosusu na tuni ba musicien ngabi to betaka musique pona nini bande ko ba musicien bavandi kimia non atuni bino motuna to betaka musique pona nini ba musicien bazalaki na mokoto bazalaki na esika na babino papa to betaka musique pona kokumisa nzambe pona kosepelisa nzambe abien papa to betaka musique pona kosepelisa nzambe abi to betaka musique pona kosepelisa nzambe kasi tala réponse ya papa pesaki bango papa de chalobi c'est vrai tous à la prudent soko to tiena kati na mitema na biso ke to yaka ko beta musique pona kosepelisa nzambe to ko mipesa importance to ko négliger likambo yo to betaka musique pona kosepelisa nzambe te papa te soko nzambe za na posa ya kosepela azana ba musique ya kitoko penza ko loba kaka mbala moko bandi ko beta azwi pe esengo atoni ne sengo na kati na motema na ye donc azana posa na biso te poto sepelisa ye kasi to tiena mituna biso pe na mitema na biso te soko to ko betaka musique ezali na no poete biso moko to bikisama nzambe apesi biso mosala wana to sala yango po azwa raison ya kobikisa biso na vaninga bisa c'est quelle sagesse ngal biso batuna kinga papa ni la question na ngaki na zoate soko likamone ezali valable pona bandeko na biso ba musicien ezali valable pa na biso nyonso ndenge to va na kati na esika oyo soko to lobi ete to ya ko sala mosala nzambe pona ko sepelisa nzambe baninga to ko mipesa importance to ko négliger likambo to opesa ngo kilote kasi soki to tina kati na mitema na biso ete to ko yaka na kati na esika oyo to ko sala ka mosala nzambe po ete to ko bikisama na kanisi moto azali na liwa pembeni alingo kufa soko balakisi eloko ko bikisa ye akosatashe na ngo makasi totala soko to bazalia basiba mona moto aza ko kufa na mai ata libaya pamba soko l'équipe pembeni na ya kosatashe na ngo makasi pona nini akanisi pe yango ne bobikisa ye utali likambo tata simo kimbango soko tozwi yango ete to yaka na kati na esika pona ko sepelisa moto to yaka pona ko sepelisa soki nani soko to yaka poto sala soko likambo nini baninga to ko négliger likambo to sala yango na etinya makasi te et mona ni polele ete tozwi likambo na légèreté mingi pamba te tant musuto za kobosa na pona nyeto yaka na kati na esika oyo nazana baleki na nga mingi baninga kotakine nga mina kati na esika oyo notamment papa Patrick Stewart soko na vandi ta musu na vandi kimia mona personne pembeni na ngai abuskine nga mwa ke pona koseka pamba te toza bandeko tant mususu photo seka mokolo mususu apusa pembeni na nga takine nga na likambo moko vraiment to seka na ngo makasa bi mais papa neli yo so oza kote ya nzembo na wana obosa na kango te osenga kango mingi na matei gabi c'est vrai abi la plupart des fois so oza kote ya nzembo wana linga kango mingi obosa na kango te ngati le c'est vrai nzembo nini wana ayimelinga ye kundi twenda kweto kuzulu na to seki biso nyoso to seki wana ezaki na likambo ko seka to seki mais tant que kaboni na tikalinga moko makanisi bani kotambola ngasi nzembo oyo mais en fait nzembo ngo ezana makambo makasi effectivement mais ndenge ni naleki to solo yango kaka lokola likambo moko ya légèreté boye pe leki to bosani nzoke ezali likambo moko ya makasi ko kopesa biso mayele pe to kosimba yango po to bikisa milimo na biso mokolo ya lingo te oyo elekaki na yokaki mama na ngai apesa biso nzembo yango na seni pardon mama le canal liboso be ko pesa biso pona kati wana na yiko mona même ba couple mususu na yeba kite maloba mususu nga na tikala yiko yoka te mais na yoki yango ngalobi ya solo nous avons intérêt à bozwa likambo nzambe avec sérieux likambo nzambe tozongo na légèreté te yaka na kati esika oyo pona ko luka ko bikisa mama longi s'il vous plaît eza pona ko tungisa bino te bandeko to me kanani ko landa nzembo oyo tamo mususu nzambe ngolo bana biso likambo to yoka nanu ya moto to kota na matei na biso to yoka likambo nini nzembo oyo lobi na biso toyimba banso engeye kundi twenda kweto kuzulu vumvula misinga vumvula mianda mya satana
vila besinga vila vava kivo vempundia mbaneno enge kundi twenda kweto kuzulu waisu kubama kwaku twenda kweto kuzulu fundisa kesinga fundisa kwaya ubena yembi kubilungi bekwenda bamwene tumbu kya masumu mau inge kundi twenda kweto kuzulu waisu kubama kwaku twenda kweto kuzulu kana vongena ye mavwa kima kimpangi jowa kilenda vanga akwa mebele kwa ukune vundilo enge kundi twenda kweto kuzulu waisu kubama kwaku twenda kweto kuzulu kiaji kwa mono muntu awe ivanga kwikila kwami ngasingenda mona naye isumvuluzi enge kundi twenda kweto kuzulu waisu kubama kwaku twenda kweto kuzulu tobonga mapoete toza na posa tokende na likolo biso nyonso tovai na kati na esika oyo posa na biso ezali tobika na mwana ya tata Simoki Mbangu mwana na Nzambe oyo ayoki nzembo soki tutie na kati na motema motune tuni na kati na motema na ye ezali nasala nini pote nakota na bokonzi na Nzambe tango moto akosukaka na makanisi na ye pe asuki na matunu mituna na ye belebele na kati na motema nzoka Nzambe asi apesa ye eyano poto sala bato na kolela te lobi poto sala bato na kobanza banza te lobi tovanda esika mosusu totala bandeko tovai na bango na kati na esika bango balongi bavai na esika ye esengo ya mwana totangi na kati na mokanda na Nzambe motuna oyo biso tomituni lelo na kati na mitema tozwe ya nonongo na kati na mokanda na Nzambe totangi yango na kati na mokanda na biso ya loyembo na David ya mituni motuna na kati na motema na ye ndenge biso tokutuna mokona lelo oyo atuni boye Seigneur, qui peut être récit dans ton temple et prendre place ainsi sur ta montagne, sur la montagne qui est consacrée, qui t'est consacrée. Yoke Yanonango, c'est celui qui est irréprochable, qui fait ce qui est juste et pense vraiment à ce qu'il dit. Bandimi Tata Simoki Mbangu, Toyoki. Moto akokovana na temple na Nzambe. Oya kosa kovana na esiko ebongisa mi. Ezali yo ezali kotambola sembo. Pe ba petit c'était moi moke. Balobi ete yo akokanisaka yambo eta kokoloba likambo. Akanisi malamu penza po eta bimisa likambo na monoko na ye. Likambo Nzambe ezali ndenge.
Il rencontre pas le mal des autres. Il ne fait pas du tort à son prochain. Il n'insulte pas son voisin. Otali. Pour être tous à la bateau, on a collé la tenue et tout na nzembo. Tous à la bateau, on a tout mis kobanza banza. Ah, ce qu'on a yokaki, ce qu'on a tamola qui n'est nzambe alingi. Ndele lo bonga na zalene sika yesengo. To mitu na kat na mitema na soto sala nini pote to mona bokonzi na nzambe nzambe apesi biso yano. Ezali na moto oyo akozala kasembo. Ezali na moto oyo ya mweta bimisali lobana na kat na monoko. Atali malamu eske koko sokisa baninga te. Kasi malheureusement ya monde comportement biso to memi na kat na ngoma tata simo kimbamo. Moto ko bimisali kamo boya ko yeba tel kamo na bimise koko sala baninga pasi. Nyoso na soko to zangi sima to kotala tezali mbuma ya kozanga bolingo. Pamba te moto azali na bolingo akoyeba pasi ya moninga. Moto azali na bolingo akolingete moninga yo kapasi na kati na motema na yete. Otali nde yango na kambo to tangi na kati lokando yemo na David esimba manakati na motema na biso to mema yango mokolo na mokolo soko to tali yango kino na suka ezali formule nzambe na kisi biso ndenge to osala po ete to kota na kati na bokonzi na ye. Nzambe alingi biso mingi baninga. Nzambe alingi biso aponi biso na kati na elanga na ye apesi biso makambo ebele po ete to akosala. Kasi eloko ezali très intéressant na likambo na Nzambe ezali principe. Nzambe soko apesi moto likambo akopesaka toujours principe. Principe yango to bengi mobeko. Mobeko ezali likambo ekotombolaka moto. Mobeko ezali likambo ekopusaka moto pembeni na Nzambe. Tosi tolobi yango mbala pembala na kati na esika oyo. Soko totali malamu penza koleka. Tokomona ke mobeko ezali pona biso moko ndenge tolobi na ebandeli awa. Soko tokoyaka kobondela, soko tokoyaka kosala likambo na Nzambe ezali nano pona kobikisa biso moko penza. Ndenge moko pena mobeko ndenge yango ezali. Soko totali malamu penza koleka tokomona ete mobeko ezali kaka likambo ekomemela biso kimia pe komema kaka bolamu na kati na bomoi na biso penza. Pamba te tosi tolobi likambo moko na kati na esika oyo. Na sina zonge likambo na mbala pe mbala. Na betaka lisolo moko kala. Bandeko na biso ya koreki basali likambo moko ya malamu te liboso ya papa. Papa tomboki makasi anya pesa bango etumbu. Ah tomboki aliboko osali likambo boye te. Metango apusa ni pembeni na bango amoni mwana papa nkama. Alobi na bango vous avez de la chance parce que je vis nkama. Sinon j'allais vous compliquer. Ngai tango nyonso tino na mituna kana kati na motema na ngai. Malheureusement mutakama azali susute. Na mituna kana kati na motema na ngai likambo nini papa kama salaka papa fu mwalongo po azala capable te ya kopesa mwana na ye etumbu. Bien que basala ki mabe. Kaka présence ya mwana na kati na esika na ebikisi bandeko nyonso bazala ki onanga bazo etumbu. Otali importance ya mobeko. Ndenge ya mobeko lobi na biso na kopesa etumu na bato oyo bakotosaka ngai te bana na génération ya liboso tina oyo ya minei. Kasi apromettre bolamu na 1000 générations bayo bakotosa ye pe bako tambola kandenge ya lingi. Otali soko tozongisi matoromona kaka makambo biso tolobi awa même mobeko Nzambe apesi ezali contrainte pona biso te. Kasi soko apesi biso yango ezali kaka pona bolamu na biso lelo lobi pe lobi kuna bana ya bana na biso pote bazala malamu. Bandeko batata pe ba mama lingo batata simo kimbango Nzambe alingi biso. Ndenge tulobika ka soko moto akolonga te ndenge papa toyembi na toyebaki na nzembo oyo tokoyemba ka soko moto akolonga te ngai na bino eza kaka buzoba na epamba te toza na formule nyonso Nzambe akokai kopesa biso pote to akobikisama. Otali tolekaki bongo toyai kotanga mokanda na biso na Matayi. Soko totali kuna na Matthieu ezali kaka pepe makambo tolobi na kati na mobeko. To tolobaki yango na kati na loyembo na David. Ba pesi biso caractéristique ya moto oyo akoko benga mwana Nzambe ndenge nini akoko zala. Ezali simple ko les Christ akeleki par 4 chemins te. Wana za kote ya bato na kati na ngomba apesa ki makambo ebele kasi eloko retenir attention na ngai mingi ezali na ba phrase mibale oyo totangi na kati na esika oyo. Balobi ete moto azali sembo ye wana nda kobenga mwana Nzambe to akomona Nzambe. Kasi kuna eloko babeti sete makasi oyo pena epesi penza
motema na ngai pena likanisi po tena otanga mokona lelo biete esengo na ye oyo akotiaka kimia pamba te akobengama mwana na Nzambe. Bandeko na batata pe ba mama, est-ce que ndenge tovandi atoko se prétendre vraiment que tozali ba na Nzambe? Parce que mwana na Nzambe sika oyo azali akomemaka kimia. Moto akomemaka kimia sika ya vandi akomemaka lokuta te. Moto akolukaka kimia sika azali awa otonga baninga te. Moto akolukaka kimia sika ya vandi awa koluba makambo mabete pona kozokisa baninga. Ndenge yango tolobi na kati na mokanda na Nzambe totanga ki na ebandeli yawo. Ezali moto oyo akovana oyo avant loba likambo akanisi malamu likambo ngana kobimisa liboso ya baninga. Est-ce que kopesa bango pasi te? Est-ce que kokimisa mondimité? Est-ce que kobetsa baninga mabaku te? Akanisi penda malamu penza avant bimisa loba na kati na motema na ye. Utali ndi yango na totangi na kati na mokanda na biso ya Matayi. Alobi na biso polele. Esengo na ye oyo akotiaka kimia. Ye wana ndi akobenga mwana na Nzambe. Baninga nous avons intérêt à kosala kimia esika tozali. Soko toza pena na posa to benga mabana na Nzambe. Soko toza pena na posa ete mokolo mosusu toza batu na kolela te. Soko toza pena na posa ya komonisa penza ete toyaka na kati na esika objectif na biso ya liboso ezali ete po ete biso moko nanu tobikisama. Tomeka moke kolanda makambo Nzambe apesi biso lokola formule na kati na mokanda na ye. Toyaka kotanga mokanda na biso na Apocalypse ndenge tolobi yango. Mokanda ya Apocalypse ezali mokanda ya Jean. Bayekoli ya kola Yesu-Kristo na tango na kala bazalaki persécuté makasi. Banyokolaka bango penza makasi mingi koleka. Bongo Jean bazwaka ye batiaka ye na île moko babengi yango Patmos. Tango akomi na kati ya île wana Nzambe akomi kolakisa ye makambo. Nzambe alakisaki makambo ebele pene ya koleka. Entre autres makambo Nzambe alakisaki ye yango totangi na kati na chapitre mobimba nango ezali Nzambe alakisaki ye Yerusalemu ya sika ndenge yango bandaki kokita na likolo pe ye na kati na se. Kasi Nzambe alakisi ye libomba moko makasi oyo totangi mokona lelo. Balobi na biso nini na kati na mokanda yango? Tolanda malamu. Na mokanda na biso ya Apocalypse totangi balobi na biso boye. Yoni momatisi aweki mongongo makasi kokanga na likolo. Mongongo wana elongo esika trône ya Nzambe evandi. Elobi na ye likambo. Likambo ni Nzambe alobi na ye. J'entendis une voix forte qui venait du trône et disait: maintenant la demeure de Dieu est parmi les hommes. Il demeurera avec eux, il sera son peuple. Dieu lui-même sera avec eux et il sera leur Dieu. Libomba bya Nzambe yepa ya Yohani Mubatisi, Yohani na kati na elanga ya Patmos plutôt. Tango naza kotanga chapitre oyo makanisi na ngai eke na makambo mibale. Likambo ya liboso yenga mosusu papa azalaki na Allemagne asambelaki na biso te mama na namu tazwaki makambo maloba. Alobaka na biso makambo ebele kasi na retenaka terme moko employaki elobi na biso bakimangisa toza lokola bato moko baza na kati ya amnésie. Moto azwi choc ya cerveau aza koyeba lisusu kombo na ye te, aza koyeba lisusu te soki azalaki na bana, aza koyeba lisusu nyonso bandeki koprocede te na kati na mokili. Réflexion na ngai liboso kendeki na liloba wana. Réflexion na ngai mibale ye kokende na maluku te yo bateyaki biso mokolo na elengo eleki. Papa Nganzo alobi na biso Papa Simon Kimbangu yeki na kati na mokili na ba mission mibale. Ya liboso ezali kolongola moto na libulu. Ya mibale kovandisa bokondi na Nzambe na kati na mokili. Na kena réflexion na ngai ya liboso ngabi amnésie. Oui, c'est vrai.
Qui mangisa comme le la moto a mié bi sous te. Faut tu na biso te pas mater tout ça qui na carte na libulu. Papa a prouvé en noir sur blanc vraiment que tout ça qui na carte na libulu. Pas mater na exhibition on a ba message na enyoso. Papa si mo ki ma on a bon mwana na ye. Et on a zali na 12 ans so ki na bossa nte to 10 ans. Baza ko tambola na mama kinze bo bazali ko ken baza ko ken papa si mo ki mbango abungi. Mama kinze ma ko ngoluka. Ah, mwana za wapi? Mwana tozaki na yake esika nini? Akomikobelela. Papa si mo ki mbango ni mikuna musika na libulu musika. Alobi na zali awa. Ah, ko kinze mo akamwa bime. Mais okobima kuna ndenge ni okomi kuna ndenge ni oke kosala nini oke kosala nini kuna papa si mo kimbango alobi na ye na kati na esika oyo pona kobimisa bande kuna nga baza na kati na libulu na kanisi mingi bayebi likambo na soko totangi histoire papa si mo kimbango na bomwana na likambo na esala baki pe papa rapelaka biso yango otali donc monsieur liboso tata si mo kimbango ayeki na kati na mokili ya kobimisa moto na libulu et c'est là qui implication ya yé moko nzambe penza s'impliquer makasi utokala na bayo basala basakoli ya kala tindi ba ona kati na mokili ekeye ti na mwana ekolo Yesu Kristo papa la exhibition yango sur noir sur blanc yebisi biso nzemo sumodia fui la fumoto yi sumolo ya ndata dio vana bakomela fumoto yi sumono batombele pona kolekisa biso profondeur ya libulu biso tozalaki Nzambe yemoko a s'impliquer, à se sacrifier, à négliger nzoto na ye. Bango nyonso ba na kati na mokili bandimba mona passion ya ndenge mususu ba s'impliquer pona nini? Po ba bimisa biso esika tozalaki na kati na libulu. Ah kimbangisti. Yango salami na année 81 ba bimisi biso na libulu to telemi. Mais bon moto na biso il rattraper biso kaka. Tokoti lisusu na koma ya makasi koleka mezi makasi lisusu ezwi biso na libulu esika toyebaki tobosani tokomi kokende lisusu po tokwea lisusu esika biso toutaki o bandeko na nga batata mpe bamama na likambo nzambe ye moko asinvestir andimi tofuti eloko te tosali eloko te na mawa mpe bolingo na ye abimisi biso na libulu atelemisi biso e amnésie wana ezongeli lisusu kasi papa lembi bisote papa balembi bisote babali kote ya biso lisusu lokola bana école primaire maloba ya papa butu pe moi moto mwindo auta wapi bandeko nanga batata pe bamama to kanisa te soko fuma longo bandeko koloba na biso makambo ya moto mwindo auta wapi ezalaki liseki ezalaki juste po ameka ko booster intellect na biso toyeba soko tozalaka nani pe toutaka wapi pe tina na biso nini na kati na mokili nalandi vidéo toujours il y a papa na kangaki date je crois avec le 11 août 91 papa na centre d'accueil ba PC maloba avant zwa maloba abandi na libondeli papa a retracé biso ndenge nini mokili bandaki na se ya libondeli na ye ndenge nini satana silikaki ndenge nini babwakaki ye na se tina nini basalaki moto expliquer biso na kati na libondeli na ye alobi na biso nina na makambo ya numéro na kati na libondeli na ye alobi na biso na makambo ya kam na kati na libondeli na ye ndenge nini tozwaki malédiction a retracer biso historique wana nyonso baninga bandeko na batate pe mama tokanisi vraiment soko papa bandeko koloba biso makambo wana nyonso ezalaki po asepelisa biso kaka po tomona ke ye aza na boyebi mingi nga nakanisi soko papa bandeko koloba biso makambo nyonso ezalaki poto meka kolongwa na bongi amnésie tozalaki nango mission accompli pona papa basipozaki ete makambo bango balobi na biso ndenge barapele biso makambo ya kala biso tozalaki nango lisusu na moto te tobosani avec espoir que tosi toyoki tokoki yango na DDJ papa alobi na biso bosi bomoni biso bovandi na biso bolesi biso bosi boyebi biso papa supposé que biso nyonso ndenge tovanda na kati na esika oyo toyebi bango ntango na bango ya kokende koki bakokokende na bango esili mission bango bayaki na kati na mokili mpona kobimisa moto na libulu mpona kolongola biso na amnésie mpona bango basupposaki ke esili mpe mission etikali ya kolanda
ezali etikali ya biso po te tovandisa bokonzi na Nzambe na kati na mokili. Ah, kimbangiste. Mais à mes yeux, les biso lisusu ya makasi koma o to kongo ke de poto kota lisusu. Enyele quand même o ya liboso uti wapi e batata pe ba mama. To la mukako. To banga sacrifice makasi Nzambe asali pona biso pa bate châtiment nango kozala makasi. Makasi mingi koleka. Pardon kozala te baninga. Pa bate Nzambe ye moko s'investir. Ami pesi kore ame pota longo la biso siko to zalaki. To bimi toni to négliger likambo Nzambe apesi biso lokola likambo baninga. Nzambe atiki esika na likolo ninge totango na kati na mokanda na Nzambe. Atiki esika na likolo aye alobi ete on fele to sali eloko te. Na makasi ya kobondela kutu to sali te po Nzambe apesa biso yango kasi ye moko alobi Yohani yebisa bango Nzambe atiki esika na likolo aye pai na bango. Ye moko akozala Nzambe na bango bango bakozala peuple na ye. Ye moko Nzambe ateyi biso na kisoma kama bokonzi na ye baninga. Mosala na ngwe sili kasi lelo tozonga lisusu a zéro. Tolikozonga vraiment à zéro makambo nyonso papa sala ki biso kende pamba. Kasi monsieur ami balo etikali apesi biso to sala pona kotia bokonzi na ye to kosala yango ndenge nini. Pamba te papa pona bango ba supposer que c'est bon. Basi to si to yebi bango to moni bango to vandi na bango to meli na bango c'est bon. Baninga châtiment na biso ozala makasi mingi. Monsieur ami balo etikali pona kovanda bokonzi Nzambe na kati na mokili Nzambe apesi biso ba matériel po te toko kosala nango. Apesi biso ba outil o nini to kosala po te tovanda bokonzi Nzambe na kati na mokili. Eloko liboso apesi biso azwi lingomba na ye apesi biso. Abi bon. À partir ya lingomba oyo nde bokovandisa bokonzi na kati na mokili. Tala Nzambe bolingo pe mawa na ye. Likolo ya lingomba na ye azwi makila na ye. À s'investir encore une fois de plus papa linga batata pe ba mama balinga ka moto ndenge nini Nzambe akolinga biso tina niveau nini mosala o kutu biso to ko sala poto vanisa bokonda Nzambe etali ye kutu te po ya sali nyoso akei abi bon o etikali zeni na pona bino bo sala mais azongi lisusu à s'investir azwi makila na ye likolo ya lingomba na ye ati na oyo nde boko vanisa bokondi na Nzambe na kati na mokili baninga tala poto to sali. Tala poto to sali bande ko nanga batata pe ba mama iko rattraper bomoto na biso un jour iko rattraper biso. Nzembo to yembiawa to zongo lokola lisekite. Soko to keneka de négligence à négligence to keneka ko panza likambo Nzambe ye moko s'investir. Andimia mona pasi pona ko sala likambo na kati na mokili. To kende poto panza yango baninga to se retrouver na nzembo biso to yembiawa. Soko to yebaki. Enge yenkundi kwenda kwetu kuzulu bande ko tuzaki na bango basi bakei tala lelo ngana komi kolela soko to konegliger likambo Nzambe amoni li passe na kati na mokili sort na biso kozala yango pongi ya mezio basi babimisi biso toza kozonga pona nini pongi ya mezio basi babimisi biso toza kozonga pona nini bande ko nanga batata pe ba mama toza kobosa na l'essentiel ya likambo to osana kati na mokili to vanisa bokonzi Nzambe na kati na mokili pour to réussir yango to batela eloko Nzambe asali o apesi epai na biso to batela lingomba na ye pe to batela makila na ye na yango nde kopesa biso makasi po to vanisa likambo Nzambe alingi kovanda na kati na mokili Nzambe alingi biso mingi soko totali kuna na se na mokanda kaka biso totali kuna na se likambo mosusu babakiseli Yohani na kati na esanga balobi na ye boye Nzambe abakiseli likambo alobi na ye boye et il ajouta en effet je suis alpha et oméga le commencement et la fin celui qui a soif je lui donnerai à boire gratuitement à la source d'eau de la vie. Quiconque aura rapporté la victoire recevra de moi ses dons. Tala doni Nzambe apesi biso na bayo bakolonga. Nzambe alobi
bayo bakolonga na kopesa bango likabo yoka likabo nzambe apesi na bayo bakolonga bayo bakosala mosala na ye bako bakovandisa bokonda nzambe na kati na mokili bayo bakobatela likambo ya moneli pasi eloko nini nzambe apesi bango lokola likabo yoka nzambe alobi quiconque aura apporté la victoire recevra ses dons. Je serai son Dieu et il sera mon fils. Bandinga, nous allons se rendre compte que vous allez moi dans Nzambe. Total nanu affection au biso baboti. Nous allons vis-à-vis à bana na biso. Talaka affection yo moboti nous allons vis-à-vis à moi na yo. Siko Nzambe asala likolo pese alobi na yo soki okolonga soko kovanisa bo continue na kati na mokili. Soko kobatila makambo nyonso nga na pesi yo. Nga na kobenga manzambe na yo, yo kobenga mwana na ngai. Eloko ni nzambe ko kopesa biso makasi koleka o asi kopesa biso. Bande konanga batata pe ba mama nous avons intérêt à kosala mosala ya nzambe na sérieux nyonso. Pamba te soko to négliger likambo yo mabota na biso, bana na biso, bana ya bana na biso, bakoko na koko ya bana na biso tala ndenge ba usala. Pamba te nzambe akosite. Pour nzambe akozala na kanda makasi ya kosakana te. Ndenge papa Simon lobaka na biso mokolo mosusu na biso bayo nzambe apesi mingi akozala pe très sévère pe akosenga biso mingi. Baninga nous avons intérêt à kosala mosala avec sérieux. Pamba te mission na biso esuki kaka na tozali komona wate mission na biso ke yo au-delà. Nzambe alingi to tia bokonzi na kati na mokili. Pour to vendre bokonzi na nzambe na kati na mokili il faut to yeba kosala la matériel pe outil oya pesi biso. Yango ezali nini lingomba na ye pe makila na ye. Tozwa bango lokola bato na lisekité. To minimiser loko te pa matin nzambe apesaki nzoto pe molimo na ye pona kovandisa lingomba we. Na sekuna balobi na biso likambo ya etumbu ngai na bomoi na ngai na yoka bato papa pesa etumbu eza likambo ya kosangana nango te ta mosusu yoka yango kaka na masolo etumbu po tokufa nanu te tokenda nanu kuna te toyebi te mpasi nini yo bato bamonaka esika tokokendeke etumbu balobi ayo ezali ya suka tango olongi te bazu babwaki yo na laki ya moto oziki ainsi de suite. Mais lokola toza na nzoto te ba te etumbu na biso ya nzoto pe ko kozala. Ngana bomoi na ngana vivre makami balé. Makami balé oyo pesa nga kobanga mingi liboso ya papa. Ngabi moto to landi azandenge mosusu aza moto kosaka na yebi. Na yebi te likambo na soko ba ya bazali ba o yeba lisusu. Soko to lobaka makambo ezali pona komonisa tete to yebi mingi ezali kaka poto pesa na mayele. To pesa na mayele to keba. Papa te nzambe azali kaka oyo azalaki lobi ye wana pe azali. Surtout biso na kati na mboko ya poto. Toza na facilité mingi ya kokuta na ba papa. Attention. Soko to lobaka boza poto pesa na mayele. Ezana makambo balé onga na vivre. Ebangisa ngati ni moi na lelo. Na bibu mutoto landi aza mutu moya ndenge mosusu. Na minute moke akoko bouleverser vie na ope omoni pasi ya ndenge mosusu pe tika libere na bomoi na yo. Tokendaka kamba moko kala na ebite soko ba mbuta mutu ba yana nga bazela ba kokoza susu na image wana. Tofuka mili boso ya papa tuza koyemba. Mama moko na sima zui molimo. To ebite soko mama na utaki mboka nini. Molimo à traverser puis soit limite liboso ya papa. Par respect na ko ba lamino makambo elekaki apprêter. Likambo elekaki wana pesi papa kanda ya ndenge mosusu. Tomoni papa déplacer sika azalaki ya komi kopusana. Pona biso toyebi ata mosusu mutu aza malade papa za kokende po akende kosalisa ye. Baninga ngana mona papa za kopeta mutu na maboko. So mon place nazalaki wana zana no mona muke na za koyemba ngana nazalaki vraiment na ranger à liboso. J'ai failli même kozwa même le boko tant papa za kozongisa le boko boy na zongisa mangabi et oya kozwa nga bandeko.
Mama wana zaki tabase na ndenge moko za na idete. Papa abeti mutu na miso na ngai. Mutaponda papa ponda za kopusa na poasenga bolimbi zabi. Arrête mutaponda. Bakamnyo so basengela ngo bolimbi c'était. Donc maman c'est fini, sort na eza scellé. Tétanisé papa boy to sengela maman bolimbi. Batu baye bazuye babongisi tout ça ba memie na sima akei. Bande konanga le lendemain baye ko biso mama wana ba retrouver so côté ya bangombe côté ya bamboka na bango kuna na kati akufi. Iza obima ina matui. Bomoni mutu tolandi. Tango baza koya opesa biso sangwana tétanisé to komi ko banga. Lokola ngana na yoka somo na mona te parce que j'étais là nazaki liboso naza ko mona événement ndenge za koleka. Wane zalika ka sort ya mutu na bonzoto yo boyi. Bongo mokolo tokotika mokili yo soko nzambe alobete yo ya kolonga te. Soko to posa ni to komona nzambe alobi na bato ba kolonga akopesa bango nini. Ka soko to kei na scène chapitre totali. Atangi ndenge ya bato ba kozwa etumbo. Moto ya modele boy, moto ya modele boy, moto ya modele boy. Moto ya lokuta, surtout moto ya lokuta abimiawa. Na kati na mokanda biso totangi. Ali bato wana nyoso akozwa bango akutia bango na libulu ya moto bakozika kuna pamba te wana ngo ikozali kufa na bango ya sima baninga to banga nzambe aza moto moto akosaka na yete ne bandele atulobaki likambo moko na mokanda na biso ya loyembo na David ezali moto oyo kwa kovana na ema na nzambe ezali moto avabi misalikambo aloba likambo akanisi malamu penza avabi misalikambo likambo mibale pesa na somo na kati na bomoi na ngai ezali likambo ya mama na biso moko mwana biso ka ya Koran par respect j'étais na koloba kombo te mais tant loba lisolo yo ba yana na bazana kati ya Koran ba yebia kaka poto pesa na mayele to ba moto nini biso to landi ba yaya wana bazalaki ba jeune fille na kanisi batu mingi basi ba yoka pe likambo ba jeune fille tout ça bilenge penza malamu mingi mokolo mosusu bango babimi bake kotambola lokola bazalaki sous contrôle ya papa luki bango amoni bango te tango ki mwa musika mais bano bake wapi aluki bango na ndako amoni bango te tango bazongi papa siliki agangeli bango ngana lingaka ndenge wana te soko boza ko déplacer il faut bosenga nzela et puis basika musu boza ko kende eza malamu te pona bino ndenge kaka bana bazalaka na ndako bana babude normal babude ngo papa ndenge ni papa zo pekisa biso to bimate bongo biso to kobalaka te bongo biso babude balobi makambo ebele na kati na mitema na bango la pauvre abakisi eloko mususu te alobi kaka commentaire ya pamba ye atiaki baninga akota na sia mabele bandeko mususu o ba bana ekoloba bango batikali baninga toza ndenge moko ndenge tovandi atoyebani te tokeba okomona papa nini aza kosala likambo mususu ya malamu te azwi likambo te bien nga mpe nalanda nasala ndenge papa nini aza kosala mais yo ozwi etumbu okomona mutu mosusu aza koloba na papa makambo ekokani te obia nga mpe nakokofinga nga mpe nakokoloba na papa boye osala mpe eloko te la pauvre kaka ya pamba ye atiaki akota na se ya mabele est-ce que toujours yeba moto biso tolandi est-ce que toyebi moto tolandi papa Simon Kimbangu toyebi ndenge azali na minute moke akoko tombola yo amonisi yo moto monene na kati na mokili na minute moke na likambo moke kaka oyo oza kominimize omoni yango lokola likambo na pamba azwi yo afonce yo mpenza malamu mingi koleka omituni osala nini na kati na bomoi na yo baninga tobanga likambo oyo to néglige yango te nzambe alingi biso ni mingi nzambe alingi biso nano aza koteya biso nzambe alingi biso nano aza kokebisa biso po toyeba tina likambo to ya kosala na kati na mokili
to sali ka mwanzambe ndenge nini soko to négliger ba outils ya pesi biso soko to négliger lingomba na ye soko to négliger makila na ye to sali kambo ndenge nini bande konanga batata pe ba mama to kanisaka mission ya moto na kati na mokili heureusement pour nous ils ont déterminé na temps pe na espace ba ko sala kaka nzambe na kati na mokili soko tiki mokili o ko sala lisusu nzambe te esili ezaka pona okende koluka lifuti ta ya ko sala nzambe ezali nini ezali ongana toza kokuta na boye nzambe alingi kopesa biso likambo na ye tozali kokabola te ya ko sala likambo na nzambe yango wana batata pe ba mama mutu na mutu aluka sala part na ye soko remplir mission na ya kovandisa bokonzi na nzambe na kati na mokili mokona wasoke ekoki oke kovanda kaka kozela lifuti tant mosusu mission bapesi mpona kovandisa bokonzi na nzambe na kati na mokili avant esimba il faut ozala malamu na papa carduel kasi enemi ya liboso yo oponi kaka mpo omonisa pasi kaka ye me kasi mission yango yo kovandisa ndenge na kati na mokili otali tobosana te bandeko nanga batata mpe bamama ndenge nalobaka likambo oyo ntango nyonso natelemaka na kati na esika oyo bandeko nanga batata mpe bamama soko nalobi yango na ebandeli te ntango mosusu na suka nabosanaka te mpona korapele ete moto tozali bapaya na kati na mokili makambo toza kosola lelo oyo ndenge tobandelaki yango na nzembo ezali na mokolo mosusu tokotika mokili tokozonga nayebi te bana na biso ya agiki soko bazali bapesanga nano nzembo nayebisaki bango wana tobosana te tozali bapaya tomitunaka butu mpe moi molimo na biso mokolo mosusu okende wapi pamba te lelo toza kobeta makambo lokola lisese eza kaka lokola lisese tosi tomesani balobaka na biso kaka boye bakebisaka biso kaka boye balobaka kaka bao bakolonga te bakomona pasi me toza kolia toza komela tobosana te tokanisaka molimo na biso kozala mpe mokolo mosusu tokotika mokili oyo lifuti mulumbu kyansuka mwelame akwe usinga kadila mwelame mulumbu kyansuka mwelame akwe usinga kadila mwelame mulumbu kyansuka mwelame akwe usinga kadila mwelame mulumbu kyansuka fuma metata nizidi kwageno ngandala kadila mwezizolavo kanabula mwelame mwelame ngakwe usinga kadila mwelame mulumbu kyansuka mwelame akwe usinga kadila mwelame mulumbu kyansuka fumwa metata ngizidi kwa ngendo ungyandala kadita tuwetizolavo apesi biso na ndenge nini tokokondela ye ndenge nini tokoluka makasi epai na ye kozala nzambe na bango mpe tata na bango kasi bao bakolonga te esika na bango ezali esika ya kufa baninga lelo toza komona makambo yango lokola lisese toza komona yango lokola liseki kasi lobi na biso toyebi te ntango tokotika mokili oyo tokokende wapi nzembo etuni biso motuna molimo na biso kozala wapi mwelame akwe usinga kadila mwelame mulungu kyansuka mwelame ngizidi pangedo ngyandala kasita tuwetizolavo kalabula mwelame mwelame mweni sato na po ayiba milimo na biso te nzambe apesi biso mosala po ete azala na raison ya kobikisa biso tolobaki yango na ebandeli batata mpe bamama
Po Satanas azwa makasi ya koyima milimo na biso te. Tosala mosala na Nzambe na négligence te. Po Nzambe azwa raison ya kobikisa biso. Otali. Yango na ndeto baki na ebandeli awa. Tozongisa susu makanisi na mituna batuna ki biso na papa deje. Tosalaka mosala na Nzambe pona nini? Soko tosalaka mosala na Nzambe ezali po tobikisama. Po Nzambe azwa raison ya kobikisa biso. Tosukisi wana komona tata ya mwana mpe molio mosantu. Amen. Tela matobonde. Tobondela. Tata biso ozali likolo tikete komona ozala mosantu. Tika bo continue yo ya. Po elingi esalama na se ndenge yango kosalamaka na likolo. Pesa biso lelo kwanga na biso ya mokolo na mokolo. Limisa mabe na biso ndenge biso tokolimisaka baninga. Keisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe. Po ete pai na yo ezali kembo ya lobiko na lobiko na komona tata ya mwana mpe molio mosantu. Amen. Mama Longi. Apana nakebisaka bino bobo mwana wete bojana mwinda. Apana nabelelaka mingi bobotosa bino nde bokingite. Apana nakebisaka bino bobo mwana wete bojana mwinda. Apana nabelelaka mingi bobotosa bino nde bokingite. Likambo nini epekisa bino bobongwana. Sango ya Yesu ndenge nini bomondeli yango. Kolela konyokwama yango ekoyela bino. Awa nazali kolobela bino kozali kolibela te. Moto na moto anilengelengo ekengai nalembaka te. Moto na moto anilengelengo ekengai nalembaka te. Likambo nini epekisa bino bobo mwana. Sango ya Yesu ndenge nini bomondeli yango. Kolela konyokwama yango ekolela bino. Awa nazali kolobela bino bozali kondimela te. Moto na moto anilengeleko ekengai nalembaka te.